Amen. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Yahweh. Amen. Alléluia. Amen. Shalom, shalom, shalom. Balandi nyonso ya radio, télévision, pédissoir. Et pas tout kota misusu nakata tonga lelo tikete nzambe na biso azala na biso elongo lisusu biso baso ete loboko na nkolo ezala kati na biso baso lokola bomesano tokozwa bongo bokonzi likolo na miango nyonso ya satana ezali proclame contre losambo na biso ya komba matina la tonga lelo nkolo toke kobondela bongo na kombo na yo yesu masia mpe kokende kotelemela miango nyonso ya satana programme nyonso mpe projet nyonso ezali ya yo te nzambe wapi ebongami na kati ya mokili ya bolili mpona kotelemela mpe kobebisa losambo na biso ya kati ya tonga lelo na nkombo na oyo yesu masiya toke kosopose koneutralize koparalyze korenverse koanéanti oyo nyonso eza yo te na kati na biso mpe na bandako na biso na nkombo kitoko na yesu kristu masiya tobondeli bongo. Amen, amen. Et pas tous allez te couper ça, bon, vous avez merci, bien aimé Seigneur. Vous avez coupé ça, bon, vous avez merci, voilà, ton Satan qui déjà, vous avez coupé sans jamais merci, voilà, attiqué le souffle de vie. Vous avez coupé sans jamais merci pour la bonté, pour renouveler ton nyonso, baza pour sa mission de Valazambe. Dieu renouvelle sa bonté chaque matin. Pour la bonté à renouveler quand na tonga le lobé les meilleurs à merci pour la bonté à renouveler. On a attiqué le souffle de vie na le Seigneur. Vous avez coupé ça, merci, le bas colonna ton Dieu. Kuluna pamboli bozali samiro na katanda kurangai na pamboli bozali samiro na journal lelo lisusu wana namoni mwasi na ngai namoni bana na ngai namoni bandeko na ngai na pamboli bozali samiro wana otikeli na pema lisusu na katanda tonga lelo na pema yango esengeli na pesa o merci yango esengeli na zala reconnaissant bien oza kozala reconnaissant ni bosala nzambe wana ofuti eloko moko te ofuti fertile moko te asali o crédit ya souffle de vie ya ofele na kati ya tonga lelo bien le Seigneur wana kopesa kaka nzambe merci loba kolona tondio oza kobondela vous avez remercié mon cousin nyonso corona nyonso vous avez merci na tonga lelo papa totomoli komona yo oza malamu pona biso oza malamu yo senga biso eloko moko te oza malamu tofuta eloko moko te oza malamu oza kobundela biso oza malamu oza kokengela biso wana tolalaki na kati ya baputu na bapongi lokola babebe mais oyo abatelaka biso yolalaka te nzambe yola lipongi te oza kobatela biso tala ntongo etali esengeli tofuta obe tofuta eloko moko te esengeli tokende kozongisela yo tozongisa eloko moko te kaka be matondo machando yango toza koya kopesa na kati ya journal lelo lisusu beleme oza kofungola mpe monoko longola biso beleme oza kozongisela mozalisamila likolo mpe na ntongo mpe na pokwa oyo apesi yo mpe mana bombo oza kopesa kaka matondo kaka mon frère ma sœur bana kopesa nzambe na merci ya kopesa ezangi wolopala te ezali ya ye mituka ezali ya ye bambongo ezali ya ye badiamba ezali ya ye nyonso to ya malamu ezali ya ye oza komonana te yende akelaki nyonso tokopesa yo nini nzambe topesa kaka matondo machanjoli na biso mpe adoration na biso na maladi nyonso ya radio télévision mpe liswa epa tokutani mpaso lokola moto moko tokomatisa bango ngwende na nzambe na kati na kokumamela yo mon frère ma sœur biso baoyo tokutani parmi baoyo baza korespire na kati na tonga lelo wana ekomamake tout ce qui respire glorifie le nom de l'éternel Dieu ok tout ce qui respire en ce matin ezali ngai na yo toza korespire ngano toza korespire na tonga lelo ngano tozala lokola moto moko na kati ya radio télévision mpe liswa epa tokutami biso mpaso lokola moto moko tomatisa ngwende na nzambe na bokonzi na ye ete adoration na biso mpe remerciement na biso kende kopunja liboso ya troni ya grâce na ye elumba solo kitoko ya malasi na kati ya tonga lelo wana ye abateli biso esala ye mpo lamu esepelisa motema na ye mpo te lobi lisusu apesa biso lisusu pema ya bomoi atikela biso lisusu ntango ya kokumamela ye ntango nyonso mpo tozali rekonnaissant nzambe totondi yo mozali sami totondi yo nkolo na bomoi totondi yo nzambe malamu totondi yo nzambe atikaka biso te totondi yo nzambe alembaka biso te totondi yo nzambe abatelaka biso totondi yo nzambe abundeli biso na butu nyonso to wana mwini ayinaki biso wana mwini alandaki biso na batake babeti biso makonga beti kosi kibota tokufa na kolala pongi na cardiaque me aisimbi te balandi biso na makonga babeti bamashete na kati ya bandoto balesi biso poison esimbi te mpe tolamoki na tonga lelo yango toza kopesa o merci mon frère ma sœur pesa nzambe merci tala boni bakufi na kati na pongi kaka na butu lelo abelaki te alalaki malamu mpe asololi bandeko na telefone me na ntongo basimba boye akomi epembe alamuki te zoto kolongo no mon frère ma sœur nzambe atikeli yo nga na yo na ntongo lelo papa mama pesa nzambe merci soki nakokanisa mon frère kanisa kaka baninga bakufi na kati ya buto lelo bakufi sa maladi abeli kutu te belebela le Seigneur me nga na yo toza ya mobimba souffle de vie ya ofele pesa nzambe merci mon frère tonda kaka nzambe nzambe aza malamu nzambe aza monene nzambe aza bolingo atikeli osouffle de vie na
kata tonga lelo mon frère ma sœur pour te continuer soko sala musala yo pandaki obokola banana yo aussi sambongo libala osala mariage tanto sala ki célibataire nzamba tikilo tango obala okobala nano potite akupeselo sotango obota okobota obele pesa nzambe merci parce que atikilo souffle de vie wana nanu ozwa te okozwa ona ne sala bate yoko sala mon frère ma sœur tango souffle de vie ezali il a encore de l'espoir pesa kaka nzambe merci donda nzambe malamu nzambe la baba bulingo ezanga suka tofuta yo nini bulingo no leki monene topesa yo nini bulingo no eza makasi topesa yo nini bulingo no leki nyonso topesa yo nini bulingo no leki sukali topesa yo nini bulingo no leki mungwana elegi totondi kaka kombo no bele pesa nzambe merci bulingo na nzambe leka biloko nyonso bulingo na nzambe na kokambola biso na bulingo na nzambe ezala oyekoya ozala oyeleka ozala oyezali eloko moko te ekambola biso na bulingo na nzambe aza kopesa biso souffle de vie bikolo nyonso nzambe watikeli biso tango to bima suki ya pembe atikeli biso tango to bokola bakokolo kokola biso atikeli biso tango to mona kobala ya bana na biso atikeli biso tango to mona bakokolo kokola na biso bele pesa nzambe merci pesa nzambe merci na tonga lelo atikeli tango omona bakokolo kokola na yo balongola ko suki ya pembe atikeli tango tambola na nzete atikeli tango ozala rassasié des jours okufa na bolenge te pesa nzambe bala merci parce que Dieu a un plan merveilleux pour na tela na yo azana plan kitoko pour na voici pour na bana na yo alingi yo bile le Seigneur zamba boy okufa na bolenge zamba boy okufa liwa ya bandoki zamba boy okufa liwa ba magicien zamba boy okufa liwa ya bondoki liwa maboko abatu zamba lobi okufa liwa maboko abatu te alobi tie monwe alobi oza ya ye oza mise à part sala sina ni singeli oza na esengo pe oza na esengo mingi akoleka kotombola ka komoni tango nyonso to o réaliser bonté nzambe mon frère o réaliser bolamu na nzambe ma sœur o réaliser nzambe wana ata ozina no te bele mais aussi longtemps souffle de vie ezali bele mais le sonné mingi bazwa ki bambongo bazala ba compte banque batongi ba château basobi ba villa basobi ba jet privé basobi ba canot basobi ba bateau batongi ba chambre to bele mais ba kufi batiki biloko nyonso wana bele mais le Seigneur ba compte banque etikala batonga ki banda ko esilite balali na banda ko wana te basala ki commande mituka na ba izini mituka esili ko wana siba ba mati mituka na te basala ki ba commande avion e ba mati ba avion ngote basala ki commande masua esi bango bakotikata masua te bakufi bele mais le Seigneur ndenge ba ki bazongi be yo potikali na samukili oh pourquoi ne pas l'adorer pourquoi ne pas l'aider pourquoi ne pas le sanctifier mon frère ma sœur ezana eloko leki ko pesa nzambe merci te mon frère ma sœur pesa nzambe merci eloko nini yo zangi souffle de vie eleki biloko nyonso souffle de vie eleki diama eleki wolo eleki palata eleki ba compte ya banque ezala ba million ya moki oyima ekokoka ko somela souffle de vie te ezala ba sangisi ba diama nyonso ezala sama bele ba pétrole ezala sama bele ekokoka te ko somela souffle de vie ya ofele kozala kate bien le Seigneur zaba beso ya ofele a beso ya ofele ofutata 1 euro te ofutata 1 dollar te bien le Seigneur osali effort mon côté pesa ka kaza mera merci na tonga lelo bola mwanzambe talisa manakata bebe bona yo bola mwanzambe talisa manakata reconnaissance peut-être que komi kisa bongo na sama kolona nzambe na tonga lelo mon frère ma sœur oza komi kisa na sama kolona nzambe ko senga be misère kona nzambe nzambe alimbisa nzambe asalo bola mona tonga lelo opusana liboso ngwenda boko na nzambe otalisa nzambe ba faiblesse na yo otalisa nzambe ni za kati na yo ebomba ni motamo kila monite za na mobali no ayebite eza moi no ayebite kaka yonde moto yebi bene bene Seigneur nzambe azali papa okobomba eloko nini sopa motema liboso na nzambe talisa efaso yo na moki talisa attitude na yo na tonga lelo talisa ozala kata yo ezala ba tristesse na yo ezala ba mélancolie makambo yo moni la mutela ndoto sepele na mote oyesala ba kina constate yo oyefungoli ba porte na bola lifongo na mokila tonga lelo molingambe fungula kaka motema sopa motema liboso na nzambe ya bobo ya kobi baza ko biso approchez-vous des trônes de la grâce avec assurance afin que vous soyez secourus de tous vos besoins on doit pousser na tonga lelo avec assurance ko sima motema na nzambe to bondela na décision to bondela avec culpabilité te to bondela avec condamnation te benazela ko sopa motema ko bimisa nyonso ezala kata motema lisu moko te nzambe boka kolimbisa lubiboya epananga ndenge bozali bilo na mikumba mon frère ma sœur kumba mikumba no epa na nzambe mokumba no ezali nini tato ezali malade mokumba no ezali tato masomo uza komela mingi na kata kotonga na kata bakanda na kata haine na kata jalousie na kata duplicité na kata
kasi ya kobebisa babala bato na kasi ya kodétruire bato na makanisi na yo na kati ya bondoki wana obikutami na kati ya bandoto mon frère esengeli kaka osopa motema liboso na nzambe nzambe akende kolimbisa nyonso ezali bafaiblesse na yo nzambe alimbisa oyo nyonso eza kopesa moni satana po akota asimba nzambe akende kolimbisa biloko nyonso ya satana eza na kati na yo oza na lukundu na kati na yo oza na lokuta na kati na yo oza na moyibi na kati na yo oza na manipulation na kati na yo oza na hypocrisie na kati na yo oza na dissimulation na kati na yo oza na biloko nyonso ya satana na kati na yo mon frère ma sœur esengeli ovide saki na ntongo lelo oza kobimisa nyonso liboso na nzambe oza kotalisa nzambe oyo nyonso eza na kati na oyo olingi te mon frère ma sœur ntango oza kogarde yango c'est-à-dire olingi yango soki obombi kanda na motema c'est-à-dire olingi kanda obombi lokuta na motema c'est-à-dire olingi yango obombi kolula na motema c'est-à-dire olingi yango esengeli obimisa yango liboso na nzambe obimisa nzambe nalingi lokuta te longola yango nalingi koyiba te nzambe longola yango nalingi bondoma te nzambe longola yango nalingi lokuta te nzambe longola yango oza kolebisa nzambe mpe oza kosenga alongola yango mon frère ma sœur oza kolakisa nzambe bafaiblesse wana oza kolakisa nzambe babiloko nyonso eza kati na oyo nyonso ya satana eza kati na yo oyo eza kobenda kanda na nzambe oyo eza kokimisa grâce na nzambe oyo eza kokimisa gloire na nzambe oyo eza koempêche délivrance na yo oyo eza koempêche miracle na nzambe oyo eza kobenda bandoto babe mikolo nyonso oyo eza kobendelo bakoshema eza kokolisa basa butu yango wana eza kokolisa kolela butu yango wana ememaka bambwa baya liboso na yango wana ememaka omonaka bato akokufa na bandoto yango wana eza baporte d'entrée nyonso eza na kati ya makanisi na yo maloba na yo ya mabe nyonso bapense négative bapense empirique pervers oyo nyonso tu ya koyimayima oyo nyonso bamurmure oyo nyonso akotongaka ya kokritike biloko nyonso eza kati na mon frère ma sœur oza kofongola monoko kotalisa nzambe yango eza kobebisa losambo oyo eza komata te likolo ya biloko wana wana bible aza koloba oyo aza kokanga matoi mpona koyoka liloba na nzambe losambo ezali abomination mon frère ma sœur oyo eza kokata na kati na kobondela butu na ntongo na pokwa losambo eza komata te obondeli batake ye makasi obondeli bitumba makasi puisque il y a encore des choses que tu n'as pas encore réglées. Tu combats non pas selon la règle. Bien évidemment, il sait que au bout de la règle ensemble. Bien évidemment, le Seigneur. Par règle ensemble, c'est que aux ala la biloko ya satana kachina ote. Par règle ensemble, c'est que le bobi misanyo soza kachina yo. Par règle ensemble, il n'y a pas de rapport entre les ténèbres et la lumière. Par règle ensemble, qu'on a le kolomo qu'on a kachu qu'on a libandate. Par règle ensemble, nzabalingi sanctification. Par règle ensemble, nzabalingi oza na kimia na kachina yo. Oza na kimia na ndekwasa na mopandi pe oza na kimia na nzambe na ba moi. Luka kimia na kati na yo, luka kimia na mobali na yo, luka kimia na ndeko na yo, luka kimia na musala, luka kimia na famille pe luka kimia na nzambe yango ndeko mona lo sambo ekomata bele meza kofungola motema na tonga lelo. Nani oyo oza na kimia te, tanto eza mobali na yo, nani oza na kimia na ete, tanto eza mwasi na yo, nani oza na kimia na ete, tanto ezali voisin, tanto ezali cousin, tanto ezali mama leki, tanto ezali papa, tanto ezali collègue na musala, tanto ezali ndeko na lingomba, luka kimia na tonga lelo bele oza kosenga nzambe peso bakoki, oluka kimia na ndeko mama, oluka kimia na ndeko papa, oluka kimia na cousin wana, oluka kimia na cousine wana, oluka kimia na nièce wana, oluka kimia na neveu wana, oluka kimia na ndeko mosala na yo, oluka kimia na voisin lopango na yo, voisin appartement na obele me ozaka na kimia na ete na tonga lelo luka kimia mon frère ma sœur, luka kimia na moto nyonso sala ker personne ne verra Dieu, ozako senga bongo za mapeso bakoki okende ko rechercher kimia même na téléphone, obenga tata mwasi wana, même na téléphone, obenga mama leki wana, même na téléphone, obenga koko wana, même na téléphone, obenga camarade wana, même na téléphone, obenga ancien partenaire wana bokamana na ndenge mabete. Rechercher la paix et la sanctification sans laquelle personne ne verra Dieu. Bien aimé le Seigneur, le Seigneur luka kibera tonga lelo na kata makanisi bisa nzabe pesanga makoki na téléphone cousin wana pesanga makoki na téléphone muto nyongo na kibana nyongo na yebele dans le Seigneur et Seigneur ofuola botema liboso na nzambe nzamba pesa makoki ozwa makoki akofuta nyongo ozwa makoki ako réparer mutu yokosa okibana mbongo na ye okosa mwasi wana bokamana na ndenge mabe ozwa mbongo lopango oyela poto beme recherche la paix na famille balobaka mikolo nyonso mais yoso kubondela mikolo nyonso lo samo moye matezate recherche la paix et la sanctification sans lesquelles personne ne verra Dieu nzamba salobola monakata tonga lelo mon frère ma sœur oluka nzambe omona nzambe na nzela ya sanctification omona nzambe na nzela koluka kimia na moto nyonso nzambe akozwa kimia na yo mpe okomona loboko na nzambe na sambo kili oyo oza kosenga bongo makila na Yesu Kristo masebe na kosopa na sikoyo
Il n'y a pas les pardons sans les fils dans les sangs. Makile benako sopana sikora tonga lelo. Benako kanga ba porte nyoso za kufungama. Benako senga makila mon frère. Ekanga bikuke za kufungama. Benako senga makile benako sokola munoko. Esokola makalis esokola conscience o nyoso za yo. Na kati na oza ko pesa nzambe kubote. O ekimisa sanctification. O elongola kimia kati na yo. O pesti accès à la kota la vina. Belela sema kila na esoklit masia. Benako sopana likola nzoto likola ndako na yo. Senga makila mon frère ma sœur. Makila ekanga ba porte d'entrée nyoso. Senga makila yesu masia. Ekanga ba porte nyoso. Ekanga ba bikuke nyoso. Ekotisa kiterebe kat na vina yo. Oza ko benga makila. Makila esopana. Makila ekule. Na kata vina yo. Makila ekule likola corps, likola âme, likola esprit na yo. Na kombo yesu masia. Peto ke ko senga bongo présence ya muli bona nzambe ya bomoi. Oza ko senga ya bala ko se manifester kat na Tongo lelo, na kata lo samo la biso akumba biso lui les meilleurs modérateurs. Akamba biso lo samo tongo lelo to bon de la biso mon côté pour tous ali ba orphelin tous ana posana. Oza ko senga présenta mon frère ma sœur. Et pour oza ko longa na kata pongi oza ko position mala ba bon de la kana pongité, ba bon de la kana goigoité, ba bon de la kana distraction té, ba bon de la kana qui dibaté. Mon frère ma sœur a concentré dans la présence de Nzambe banali bandeli ko na suka Nzambe a visiter na kata ya tongo lelo. Oza ko inviter bongo la présence de l'esprit de vie, l'esprit de consécration, l'esprit de force. Vous avez senga bozali sabilaye, abala ko dominer ma émotion, senga bozali sabilaye, abala ko dominer kanda, senga bozali sabilaye, alongo la pongi, senga bozali sabilaye, alongo la stress, alongo la distraction, alongo la négligence, vous avez senga beso concentration, vous avez concentré la présence dans Nzambe. Bien-aimé, vous avez senga présence, vous avez invité présence particulière pour le monde Nzambe là-bas moi à changer de corps na tonga là, à changer attitude akumba biso ningali na katalo samalelo abala ko affecter na pouvoir abala ko impacter na autorité abala ko connecter au puissance abala ko affecter au pouvoir azala kati na biso na tonga lelo wala to ko bonde la biso mon côté awendre monoko nayo awendre maloba nayo moto bi makatanda prebe sala lo sambola l'esprit de Jésus azako zo contrôle ta boza ko benga azako kotisa mafuta azako kotisa pouvoir azako pakola lo lebo na mafuta sika azako wendre yo bien bien les seigneurs à la douleur, à tous quand on passe à ta fatigue, benga mori bon ensemble, l'esprit de force, en réalité à l'homme, bien mais c'est l'esprit, l'esprit n'a tombé le loza senga bele présence à mori bon ensemble à kumba biso na katia lo sambora tomba le lo, to bondela elongo na ye, affecté biso, azala la biso banali bandeli kuna suka, banako senga présence taye, banako senga autorité na ye, banako senga puissance taye, tozana posada yo, kiti sangwe na yo, na katia nzoto nanga, kiti sangwe na yo, na kata ndako nanga na zana posa na yo mema biso na losambo na tongwa lelo kitisa moto na yo na kata ndako nanga kitisa nguya na yo na kata nzoto nanga na zana posa na yo na zana beso na yo pesanga makoki pesanga puissance pesanga autorité pesanga domination na lingi na bondela na lingi na bibamologi na kata losambo ya tongwa lelo na zana posa bele sala losambo na senga présence à monibu na zambe azako yokayo azako kitisa moto azako yokayo azako pakolo mafuta azako yokayo azako pesa puissance azako yokayo azako pesa domination azako yokayo azako pesa autorité kitisa nguya na yo kitisa puissance na kata nzoto na ngai kitisa autorité na kata maloba na ngai bimisa moto na yo na kata monoko na ngai kitisa moto na yo na kata ndako na ngai. Merci Saint-Esprit, merci parce qu'azali wana azako salamu sala azako affecté yo azako salamu sala nguya ezako kita moto ezako kita nguya ezako kita na kata nzoto na yo moto ezako kita na kata ndako na yo kitisa nguya na yo kitisa moto na yo na losambo lelo tosana posa na yo tosana besoin na yo kitisa pouvoir kitisa moto kitisa autorité kitisa domination na kata basanto na losambo lelo tomona nkembo na yo tomona gloire na yo na banzoto na biso na bandako na biso beleme oza kosenga la présence ya esprit de Jésus. Il est là parmi nous au contrôle. Il est là encore ce matin. Nous te disons merci, il est là. Nous le disons merci. Oza kopesa merci. Azawana, azako salamusala. Sois la bienvenue. Bonjour, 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 Saint-Esprit de Dieu. Lo sako, bonjour. Merci parce que tu es là. Manifeste ta puissance. Merci parce que tu es là, mes collaborateurs. Merci parce que tu es là, notre modérateur. Merci parce que tu es là pour l'impactation, pour la visitation, pour la connaissance divine. Merci, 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 merci. Zaba pamola bisoli susu. Nakata tonga lelo tokozwa bongo ilobana nzambe sans plus tarder. Tokotanga na katia. Psaume 127:1.
Psaume 127, 1 à Kotanga Boboli Wanzambe la Mulumbango Nyonso. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. Yamona, toko suka kakawana, na verse wana, toko bondalelo contre ma prison yandako. Toko kiko pebisa misala nyonso na kata bandako na biso na tongalelo. Yo ipa yo zali kokene ko senga sikoyo. Ete plan nyonso akindoki. Weza établi na kata ndako na yo na tongalelo. Plan bondoki nyonso, plan molili nyonso, oba établi, oba kotisa, oba vandisa, oba sala, oba pakola, oba bwaka, oza na kata ndako na yo. Eza na lokatera liboso. Eza na batu oba tongaki ndako wana. Eza na batu baleka na kata ndako na yo. Eza na batu balala na kata ndako na yo. Plan nyonso, tuna forme nyonso, tu bandali bandeli, banda fondation, kilo na tongalelo. Ils allaient renverser au nom puissant de Jésus. Au combo de la Elomborangai. Na combo na Yesu Christ Messia. Na keko renverser planyo sa kindoki. O basala katanda kurangai. Elo kono soba kunda. Na katanda kurangai. Elo kono soba boaka. Na katanda kurangai. Elo kono soba bakola. Na katanda kurangai. Ezala la locataire. O ya lekali bosolanga. Ezala ba oba tongaki. Ndaku oyo. Ezala mukola ndaku. Atika na ndaku ranga. Ezala ba paya batika. Na ndaku ranga. Elo koba kunda. Elo koba boaka. Elo koba bakola. Elo koba kotisa. Elo koba vandisa. Na katanda kuranga. Ezala renverser. Ezala renverser lelo. Ezala renverser. Na combo na Yesu. Ezala renverser. Ezala renverser. Par le nom de Jésus. Nazako renversango. Nazako renversango. Na combo de Messia. Elo kora ezala renverser. Ezala renverser. Ezala renverser. Na tonga lelo. Na renversango. Na combo na Yesu Kristo. Na renverser misala na. Misala basala. Na locataire liboso. Misala basala. Na propriétaire ndako. Na renversango lelo. Na renversango yango. Na renverser pouvoir nango. Na renverser autorité nango. Na renverser domination nango. Na katanda kulanga. Na renverser. Mais salam lo sambo na oza ko renverser nyonso batika. Na premier locataire. Eza na colocataire. Eza na propriétaire. Bapa ya balekana. Bapa ya bakotaki. Bapa ya balalaki. Renverser plan nyonso. We salama na katanda ko. Na kata chambre bana. Na kata chambre na yo. Na kata salon na yo. Na kata boîte à lettres. Renverser yango lelo. Na renverser yango lelo. Na renverser yango lelo. Na commune spécial. Renverser ba plawana. Ba plawana epepa. Ba plawana ebukana. Ba plawana epepa. Na renverser yango na combo na Yesu Kristo Masia na Nazareth. Na renverser ba plawana. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Pour que vaquer na tomba de l'obélémé. Vous avez ça le Samuel le molanga la tomba de mon frère ma sœur. Les saintes pieds ta lèvre la tomba de l'obélémé. Vous avez renverser. Pour que bimisa ko vaquer tempête nyonso. Mon pépé nyonso batinda na kata ndako na yo. Mon pépé uta na cimetière. Pepe utana kata epale, e utana kuva kindoki, e utana famille bokilo, e utana famille na omoko, e utana réunion, batina mo pepe wana za tempête maléfique, okomona yangote, yangonde emema kosona na ndako nao, yangonde emema banyongo, yangonde emema maladi, yangonde ekimisa mobali, yangonde ekimisa bana ndako, yangonde tiatu na kata ndako, yangonde boba biloko ndako nyonso tu, ezana mo pepe ya mabe, otoko bondela na combo de Messia, au combo de l'Ongolangai, au combo de combo de Sobasia, na keku vaquer na tomba lelo, mon pepe nyonso abondoki, o yuta na cimetière, ezala yuta na kata ebala kindoki, ezala yuta na kata na kuva kindoki, yuta na reunia bandoki, yuta kota babokilo, na kote na ngamoko, kota bomama, kota banguna, kota bosolo kanyoso, o batira na kunangai, o mema banyongo, e mema divorce, e tia malaki, e yana esprit de mort, e yana swana yakala banyongo ebemisa biloko na ndako ekimisa mobali ndako ekimisa bana ndako eyana inceste kat na ndako eyana adultère kat na ndako na combo de spécial mon frère bondela elongo nanga allez évacuer mon peuple wana au nom puissant de Jésus ezala évacuer bana ko évacuer mon peuple wana epimba ezala évacuer na kat na ndako na yo ezala évacuer na kat na bana na yo ezala évacuer na kat ya via mobali na yo ezala évacuer na kat ya via bana na yo mon peuple wana ezaka kala ndako wana ebaluka kana ndako ebaluka na chambre ebaluka na couloir soki tango koki echeko swana soki tango koki ememi inceste soki tango koki ememi banyongo soki tango koki ememi makambo
bo mabe banongo liwa maladi na kata ndako ezala mopepe wana oza kopimisa yango ezala evake lelo evake mopepe wana pimisa mopepe wana mopepe maladi epima ya koswana epima ya banongo epima ya adultère epima ya inceste epima ya bondoki epima pimisa mopepe wana mama pimisa mopepe wana mama pimisa yango par la puissance de la parole de Dieu par la puissance du nom de Jésus au nom de Jésus tout genou fléchi na kombo de Masia mopepe wana est ressuscité pimisa mopepe maladi bilebe pimisa mopepe divorce ya koswana epima ya banongo epima ya kozanga epima ya gelele epima ya maladi epima pimisa mopepe wana ezala direction ndako no batinda ngo ya kotinda eutaki na cimetière eutaki na mai eutaki na kuva kindoke eutaki pa ya marabo eutaki pa ya nganga eutaki na kata bandoke batinda mopepe wana epanzela olibala echali wana ndako ekimisa bana ndako ekimisa mwasi ndako ekimisa mobali ndako pimisa mopepe wana lelo pimisa mopepe wana lelo pimisa mopepe wana lelo pimisa yango lelo pimisa yango papa pimisa mopepe wana ebima lelo ebima lelo ebima lelo ebima lelo au nom puissant de Jésus ebima libanda elibere ndako nanga elibere nzoto nanga elibere bana nanga elibere mwasi nanga elibere mobali nanga elibere mwasi nanga pimisa mopepe wana elibere osiko elibere olelo elibere ndako nayo elibere santé nayo elibere finance elibere bimisa mopepe bele na sonia ezopima bimisa mopepe wana epima lelo epima na tonga lelo bimisa mopepe banyongo epima ya koswana epima ya liwa epima ya maladi epima ya banyongo epima epima lelo au nom puissant de Jésus na bimisi mopepe wana mopepe wana epima elibere ndako nanga elibere ngalelo elibere mwasi nanga elibere ngalelo elibere bana nanga elibere mobali elibere finance elibere bolingo elibere mosala au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Dieu qui renverser Sikoyo, qui renverser hôtel nyonso beneme, oza ko bondela longo na ngai, qui renverser hôtel nyonso ezana katanda, hôtel ya sorcellerie, hôtel ya mari de nuit, hôtel ya famille, oza ko communiquer na famille na famille bokilo, hôtel nyonso ezana katanda kuna yo. On est combien à Joseph 24 et 15. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel Dieu. Ok, pour Buka Hotel Wana. Na kombo de Mesa, et que Buka Hotel Nyonso, Hotel ya Mosa Buto, Hotel ya Mobile Buto, Hotel où a la communication na famille nangai, na communication na belle famille, où communication na bando kia quartier, na kombo de Sokrit Mesia, na ko Buka Hotel Wana bereme, bala ko Buka Hotel Wana, où a ko Buka Hotel Wana, où a ko saccager ango, où a ko Buka ngo par la foi, au nom puissant de Jésus, au nom de Jésus, bala ko Buka Hotel Wana, où a ko Buka Hotel Wana et Bukana, Hotel Wana est à la renverser, Hotel Wana est à la taille en pièces, Hotel Wana est à la renverser, où a ko nyata pouvoir nango, où a ko nyata domination nango, wana ekomana kat na Luc 10-19, yeso pesibiso bokonzi, akotamo likolo lankoto, likolo la nyoka, likolo pouvoir nyosa bokesele, où a ko tamo likolo autorité ba Hotel Wana beleme, où a ko nyata nguya nango beleme, bala ko nyata nguya Hotel animal, nyata nguya Hotel ya famille papa, nyata nguya Hotel ya kindoke, où ezala katandako, au mona kangote, ezala Hotel ya mari de nuit, ezala Hotel ya femme de nuit, ezala Hotel ya communicaka, na famille ya papa nayo, na famille ya babokilo, ezaka kawana, na ndako nayo, ezaka kawana, na chambre nayo, ezaka kawana, na nzoto nayo, nyata Hotel Wana, na neti Hotel Wana, na panzi Hotel Wana, na neti Hotel Wana, na neti Hotel Wana, Hotel ya kindoke, Hotel ya famille ya papa, Hotel ya famille ya mama, Hotel animal noso, Hotel ya mwasa boto, ya bobala boto noso, na nyati yango, o ezala kati na nzoto nanga, na nyati yango, ezala kati na ndako, bebe nyata na o ezala nzoto nayo, nyata na o ezala ndako, ezala invisible, nyata o ezala ndako nayo, nyata o ezala nzoto nayo, na neti Hotel Wana, na neti pouvoir nango, na neti Hotel Wana, na panzi pouvoir nango, na neti bebe sala lo samwana Hotel Wana epukana, Hotel Wana epanzana, Hotel Wana epukana, o ezala motolo epanzana, o ezala kata ndako epanzana, na sambe tu epanzana, na kata chambre epanzana, na kata salon epanzana, epanzana par la puissance de la parole de Dieu, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Hotel Wana ezala epanzana, ezala renverser na kombone so Christ Masia na Nazareth, bebe kobere la moto na Nzambe abomoi, moto na Nzambe kota na kata ndako no mon frère.
ndako no ezali prison na omona kango te bini misala losambo na kitoko na kombo de mesia omona kaka mbetu ba transforma mbetu na mbetu ezalaka cercle ba transforma salon na yo ba transforma chambre na omona kaka chambre kaka so obondeli ndoko ne ba transforma ngo na cimetière chambre cimetière mbetu ba komisa ngo cercle bien bien le Seigneur na tongolelo mon frère ça losambo wana ça losambo na nzamba fongolo biso na kata losambo tongolelo uza kolibere kaka moto na nzambe kita moto kotana kata ndako na yo ene koluka fe étranger nyonso etumba ile koloso ba bongola na kata na ndako na yo ezala fauteuil yo vanda kanzoka ezali cercle ezala mbetola la kanzoka ezali cercle e ba komisa salon na yo ba komisa salon cimetière ba komisa chambre cimetière nzamba fongolo biso na kata losambo tongolelo uza kolibere kaka marteau la parole de Dieu dans Jérémie 23-29 uza kozwali lo bana nzambe ezali marteau pe ezali moto okoko boka kopanza cercle kopanza ba cimetière ezana kata chambre kombone spécial bondela elongo na ngai nzamba fongolo miso bondela pala foi naza kokele ko bondela atonga lelo soki babongola mbeto nanga na cimetière chambre nanga na cimetière mbeto nanga na cercle la ko boka ngolelo na panzi cercle wana na panzi ba cimetière na panzi ba tombo na panzi ba cruise na panzi ba cimetière ezana kata chambre ezana kata salon na buki yango lelo na ko buka yango na mamoli yango marteau na panzi yango na marteau na mamoli yango marteau na panzi ba cercle wana na panzi ba cimetière na panzi ba cruise nozo batali kola mbeto nanga batali kola chambre nanga batana kata ndako na panzi ba cercle mbeto nanga eza cercle te chambre nanga eza cimetière te na kombo spécial na bebisi misala la bino na panzi misala la bino na panzi misala la bino na panzi misala la bino na kombo spécial na panzi cercle wana par la parole de Dieu na panzi cercle wana au nom puissant de Jésus na panzi cercle wana na panzi cercle wana na tongo lelo na panzi cercle nyonso bokomisa mbeto nanga cercle bokomisa chambre nanga cimetière naza ko panza pe naza ko renverser bien mais ça le samona naza ko panza pe ko renverser naza ko boka cercle wana mbeto nanga eza cercle te chambre nanga eza cimetière te na buki misala na bino na panza ngona kombo de Yesu Christ Masia na Nazareth biko kobelela makila na Yesu Masia siko kene kobelela makila na Yesu Masia ekita na kati na ndako na obeleme omona kaka ndako nzokande ndako na yo eza ebale nzokande chambre na eza ebale mon frère ma sœur sala lo sambo wana je t'en supplie belela makila na Yesu Christ Masia na kati na tonga lelo na kata ndako no place nyonso périmètre nyonso esika nyonso ezali ebale o bakomisa ebale na kindoki place bambari de nuit place baserpent place basalaka kindoki ya sorcellerie aquatique sorcellerie marine eza kaka na ndako no eza mosika te tanto babwaka mai wana ekoma ebale tanto kaka molongi ya mai bamemela eza ebale tanto kaka bien kaka mai nyonso eza na kata ndako no na tongo lelo esengeli ezala englouti par la puissance qui est dans le sang de Jésus. Et comme Apocalypse 16:3, le second ange versa la coupe de sang dans la mer. Et la mer devient comme le sang des morts. Et tout être vivant mourir. Englouti par le sang de Jésus. Allez, salalo sambona. Vous avez la makila nesmasia. Makila na koso pana katandako. Bana kotonda na katna chambre et pas nos ezana et balé kindoki. Ongana mona katena katna salon na katna couloir. Na kopele la makila na tonga lelo. Ezala englouti par le sang de Jésus. Ezala englouti par le sang de Jésus. Maiwana e kauka. Pouvoir rango e beba. Bele salalo sambona za koponde la maiwana e kauka. Maiwana e balewana e bongo na makila na tonga lelo. E baleza na chambre. Ibaleza kana salon na chambre bana ibongo na makila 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 na Yesu Christ Masia ibongo na makila ibongo na makila ibongo na makila ibongo na makila ibaliwana ibongo na makila mon frère dans le sambwana ibongo na makila ibongo na makila ibongo na makila na Yesu Masia ibala kindo kinyoso ezana kata chambre ibala kindo kinyoso ezana kata salon ibala bondo kinyoso ezana brapanda ibala bondo kinyoso ungana mona kate izana katanda kuna ibongo na makila ne Yesu Christ Masia ibongo na makila ne Yesu Christ Masia ibongo na makila ne Masia activité nango opération nango izala englouti par le sang de Jésus na tonga le lobeleme belela makila ne Masia ya englouti e balewana ya englouti maiwana ibongo na makila ibongo na makila ibongo na makila ibongo na makila misala nango ibeba ibongo na makila
makila misala ngo ipepa me bongo na makila bele misala lo samona ipale wana ezala kati na chambre na yo ipale wana ebongo na makila na tongo lelo activité rango opération rango mission rango o esala kata ndako na yo na tongo lelo bele me sala lo samona il a la puissance dans le sang de Jésus ils ont vécu à cause du sang de l'agneau makila sopana makila esopana makila e engloutir ipale wana ebongo na makila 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 na kombo na Yesu Christ Masia et père de pouvoir et père de pouvoir elimo na makila elimo na makila elimo na makila elimo mais ça le savoir na ko bonde là elimo na makila elimo na makila elimo na makila au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth na kombo le Messia au nom puissant de Jésus de couper la siko moto na Nzambe et que le coup dévorer ba caméra nyonso ezana katanda kuna o ba caméra surveillance ba vidéo ba radar ba antenne o nyonso ezana katanda kuna o contrôle kanda kuna na musika pena pene ezaka karanta kuna wana bebe na le Seigneur uzako ko Picolango, na combo de spécial pour la Yambisango moto, au nom puissant de Jésus, na robo de la tomba na combo de Subasia, na Keko Pico, la Beko Tumba, ba moyen sur communication à Katanda, ba caméra nyoso, ba vidéo de surveillance nyoso, ba antenne, ba radar nyoso, ou ezala Katanda kunangai, na combo de so clit masia na Nazareth, na Kopicola, na Kopakana moto, na Kopicola, na Kopakana moto, na Kopicola, na Kopakana moto, na Kopicola, na Kopakana moto. Zako Picolango, a comme Yesu Christ, Zako Picolango, au nom puissant de Jésus, Zako Picolaba caméra wana, Zako Boakana moto, na Picoleba caméra wana, na Boakina moto, na Picoleba caméra wana, na Boakina moto, Pico Bele la Makila na Yesu Masia, qui ne saturer réseau. Réseau de communication news, Bele ça le Sambwana, le Luzalika Kamonandako. Makila na Yesu Masia qui ne saturer réseau de communication news, Izana Katandako, ou communication na Yesu Kayubotama. Et communication ndako babokilo et communication bando qui a quartier nyonso réseau de communication locale internationale nyonso et pas il va singa bitamaka et pas va coup de fil les kanaka et pas il va pel et sarabaka kat na vondoki okobela la bele makila neso clit masia et ko satirer réseau wana na tonga lelo ale bele la makila elongo na ngai nazo bele la makila neso clit masia et que ko satirer réseau nyonso de communication locale internationale oui communication bando qui a famille papa ya bando qui a famille mama ya kota kilo ya bando kia libanda ya bando kia quartier réseau ana na tonga lelo ils ont saturé par le sang de Jésus ils ont saturé saturation salama ba connexion ezika mais ça le sambora réseau ils ont saturé bana lelo appel entrant ezalate appel sortie ezalate na katanda kunanga na kata foinanga libanda ku ebebate libanda appel ya entrant ba persota ezalabate bana lelo ba réseau ils ont désactivé réseau ils ont déconnecté ils ont saturé ils ont saturé par le sang de Jésus. Makila est saturé réseau. Des connexions est salama. Appel entrant est salaté. Appel sortant est salaté. Bakou de fil à téléphone. Nakatanda kunanga. Réseau international. Nabando qui Afrique. Réseau local. Nabando qui quartier. Réseau local. Nabando qui famille. Ils ont déconnecté. Ils ont saturé. Ils ont déconnecté. Ils ont saturé. Mais ça le samoa. Ils ont désactivé. Ils ont déconnecté. Na côté Bokilo. Na côté ma voisin. Ils ont désactivé. Ils ont déconnecté. Ils ont saturé par le sang de Jésus. Ma réseau est à la saturée. Ma réseau est à la saturée dans ton au nom puissant de Jésus. Ils ont la déconnecté. Ils ont la désactivé. Ma satellite est saturée. Réseau nio surtout et bébé ça va combo na Yesu Christ Masia na Nazareth. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Au nom puissant de Jésus. Pour ça qu'on libère ce qu'on cache dans ensemble là-bas moi. Cache dans avec le coupanda aéroport à Bandoki. Aéroport bandoke ezala kana katanda kuna yo ezala parking bandoke bakote la kabaya kana mituka na bango ezala aéroport bakita kana ba hélicoptère na avion kindoki avion banza combo avion zetali meti avion éponge avion nyoso tu bakita la kana kata salon na kata chambre na buta tonga le lobele le Seigneur uzako sala musala ya combo ismasia uzako sala musala ya nettoyage uzako bela la kakake kake na zambe kita na tonga lelo sala lo sambe longo na ngai nazako senga na combo ismasia kake na zambe ekita na tonga lelo et ko buka pe ko
panza ekele kofudwa mpe koprile baaéroport nyonso baparking nyonso ezalaka na ndako na ngai oyo bapepo akindoki ekitaka oyo bamituka akindoki ekotaka baparking epanzana baaéroport epanzana eyambakaki epanzana mbele besala osambona eyambakaki epanzana eyambakaki lelo eyambakaki epanzana eyambakaki esika eyambakaki epanzana eyambakaki lelo eyambakaki epanzana baaéroport esika baparking ebukana baaéroport esika baparking ebukana eyambakaki lelo eyambakaki epanzana mbele besala losambona aéroport ezali tanto montre tanto ventilateur na yo tanto ezali kaka po ya flair esika bakotelaka na ntongo lelo mbeleme aéroport epanzana eyambakaki lelo eyambakaki epanzana eyambakaki esika eyambakaki epanzana mbele panza baaéroport eza na salon na kati ya couloir parking epanzana aéroport epanzana eyambakaki lelo eyambakaki epanzana eyambakaki esika eyambakaki esika baaéroport epanzana baparking epanzana au nom puissant de Jésus eyambakaki lelo eyambakaki epanzana eyambakaki lelo eyambakaki ebukana eyambakaki esika baparking ebukana baparking ebukana baropo eperamoto eyambakaki lelo eyambakaki epanzana eyambakaki lelo bakotelaka na chambre bakotelaka na salon bakotelaka na couloir aéroport ezali cuisinier ezali congélateur ezali télécommandé tantôt ezali ventilateur ezali montre ezali kaka photo otya na mile yango ni aéroport eyambakaki lelo eyambakaki epanzana eyambakaki epanzana eyambakaki epanzana eyambakaki aéroport badoke epanzana na kake parking ebukana na kake au nom puissant de Jésus eza tonga eyambakaki epanzana eza télécommande eza sanita to busu ezali kopo ezali nzungu eloko nyonso eza aéroport eloko nyonso eza parking na kati ya ndako nanga ezali sakame nanga tanto ezali montre ezali kopo mai ezali nzungu eyambakaki lelo eyambakaki epanzana eyambaka aéroport nyonso ezosika baparking ezobukana baaéroport ezosika baparking ezobukana ezobukana ezopanzana ezopanzana ezopusana ezopanzana ezobukana eyambakaki lelo eyambakaki ebukana eyambakaki lelo eyambakaki ebukana au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth avec effet immédiat ezobukana ezopanzana au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth na kombo na Yesu Christ Masia okolibeli comme moto na Nzambe. La Bible déclare dans Kata Mokanda Hébreu 12:29 notre Dieu est un feu dévorant. Bible sala lo sambole lo ngona na kata tonga lelo tokobela na le feu dévorant et ko baluka na kata ndako et ko tumba présence nyonso tout étranger na bandoto tanto mona mayanzi na kata ndako no mayanzi na bayanzi na ndoto présence ya mvutema eza siri ya mvutema ba mvuta ndako na yo bisekwa na bandoto na kata ndako na yo balakiso na bandoto banzizi batoni na ndako balakiso na bandoto bafurumi batonda na ndako na yo okompona kate tanto mori bango physiquement na moibo bafurumi na ndako na ndoto te na ya ndoto na ya physique beleme omona mayanzi na ndoto soit omona ngo physiquement omona bampesa na ndoto soit physiquement omona bafurumi na bandoto soit physiquement na kata ndako na yo la présence ya mabe ya mbutema binsekwa nyonso to na kata ndako no ezala physiquement ezala na kata bandoto tokolibele kaka moto na Nzambe ezali moko na sini ya mbutema makasi ndako za kopola ndako za kopeba bilembo na belebe okolibele le feu dévorant na tomba le loko bondele longo na ngai okosenga le feu dévorant ale moto na Nzambe kita na kata ndako na yo ezala omona kina bandoto ezala omona ki physiquement présence ya bampese présence ya banzizi présence ya binsekwa ya bafurmi noir bafurmi rouge noso na ndako na ngai ona mona na bandoto na mona physiquement ale moto pa lokasiko ale moto tambola le feu dévorant et bana ko dévorer et dévorer bampese wana et dévorer mayazi wana et dévorer banzizi wana et dévorer bafurmi noir et dévorer bafurmi rouge bebe senga moto ale bele la moto kita ale bele la moto tambola ale bele la moto tambola ale bele la moto dévorer et dévorer ba insecte wana et dévorer ba ngungi wana et dévorer banzizi et dévorer bampese et dévorer ba yazi nyoso et dévorer présence ba ngungi no soka tandako o tambola kana chambre et zikala moto ezala dévorer ezala moto na Nzambe ko sukwa ebala ko swa ebala ko dévorer présence na bango nyonso banzizi bangungi bampese bamayanzi présence nyonso dissimulé ya bafurmi ezala dévoré par le feu ndako ebongo na moto oza kolobela ngo ngai ndako na ngai okobomba envoûtement te ndako na ngai okobomba mpese te okobomba kinsekwa te okobomba nziza kindoki te okobomba mayanzi te Holy Ghost fire ezala bampuku merci saint esprit ezala bampuku pe bampuku Holy Ghost fire moto tambola ale moto bana ko tambola na bakisi moto bakisa
moto na bakisi moto na bakisi moto moto bana ko tourner na kata chambre na kata ba prakar na sembetu na kata bakiti moto zo tambola moto zo luka moto zo tambola moto zo luka eza ko luka banzinzi eza ko luka bampuku eza ko luka bampese biseko eza na bakiti Holy Ghost fire belemetinda moto belisa moto na kata chambre belisa moto na kata salon belisa moto na kata kikuku bampese zika banzinze zika bangunge zika nyoso kuta na kata ndakolo bampuku wana ezika ezwa moto ezika ezwa moto lelo ezwa moto ezika ezwa moto lelo ezwa moto ezika ezwa moto ezika na kombo na Yesu Kristo Masia na Nazareth. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus de Nazareth, gloire à Jésus, gloire à Jésus de Nazareth. Okeko nyata sikoyo nyoka nyoso tambola kata ndako na serpent de la maison au mona kaite nyoka muke ya couleur noire tantôt za couleur bleu ala serpent de la maison ya tambola ka à l'aise na kata ndako même na présent azaona amataka na bakiti amataka likola mbeto atambola ka yende aza étrange na kata ndako le serpent de la maison yende asala kama kambo na kata ndako aza présence ya yemoko Lucifer moi hôtel a prié et matanda ko ezate tango nyoso kola la pongi tango nyoso ko swana tango nyoso via adoration ezate yende akimisaka via adoration yende akimisaka via prière yende akimisaka harmonie na ndako yende abimisaka unité na kata ndako le serpent de la maison na tongo lelo oza konyatama na tongo lelo oza konyatama misala na yo wana ekoma na catholique 19 okobondela elongo na ngai na kamona secret messia na ko tambola ikola serpent de la maison nyoso watambola kana ndako na ngai wataka marque de vie de prière wakibisaka louange wakibisaka unité nakata ndako na ngai nakata couple na ngai nati misala na yo nati pouvoir na yo bebe nyata sepa wana aza nyoka mabe nati ngoya na yo nati mutu na yo natamboli likolo na yo natonga lelo nati pouvoir na yo nati domination na yo nati autorité na yo nakata ndako na ngai nakata libala na ngai nati misala na yo nadepie yo lelo nati pouvoir na yo nadepie pouvoir na yo nadepie autorité nadepie pouvoir na yo nadepie bebe nyata nyoka wana le serpent de la maison za konyata pouvoir nati pouvoir na yo nati autorité na yo nati domination na yo nakata libala na ngai nakata ndako na ngai na via bana na ngai na via mwasi na ngai na via mobali na ngai nati nguya na yo lelo nati pouvoir na yo serpent de la maison na bebisi bisa na yo tu ne peux pas nuire à ma maison tu ne peux pas nuire à ma maison nati pouvoir na yo na tomba lelo au nom puissant de Jésus na kombone so Christ Masia au nom puissant de Jésus na kombone so Kristo okiko niata nguya ya renier nyonso araignée na kata ndako na yo bien le Seigneur tantôt zali araignée tantôt zali présence à makolo batu na ndako yoka makolo batu eza koningana dans le vide batu atambola kana ndako soko lali olali boza komona na kata ndako na ozo komona lokola moto aleki omoni lokola image na ndako kisola malasi na ndako na yo na kata ndako kisola makaya na kata ndako no moto amelaka makate mo kisola cigarette o kisola parfum na kata ndako na yo na 0h na 3h du matin nakata ndako yoki bakisa neza koningana ngo dans le vide sa présence dissimulée yaba esprit mabe nakata ndako présence ya mvutema nakata ndako na tonga lelo bene okosala lo sambo longo na ngai na kombone so Christ Masia na Nazareth onoko belela kaka bongo présence ya makila na so Christ Masia makila na so Masia na Nazareth il ko paralyser activité na bango pe opération na bango basala nakata ndako makila de salaka musala wana kobelela bene makila na Yesu Christ Masia au nom puissant de Jésus nazo bondela na combo de spécial nazo kosenga la puissance qui est dans le sang de Jésus wana et comment ils ont vécu à cause des sang et des paroles des témoignages la kobelela makila na spécial et ko neutraliser et ko paralyser activité nyonso opération nyonso tout yaba esprit méchant na kata ndako na ngai boba tambola kana ndako na ngai wa kana solo malasi kana solo makaya wa digisa ka basani wa tambola kana kata chambre na kata salon ce qui ngala lipongi la ko neutraliser misala na yo na neutraliser misala na yo par la puissance de sang ay bana ko neutraliser opération na bango bana ko neutraliser activité na bango na kata ndako na yo na kata chambre na yo na kata chambre bana bana ko paralyser activité na yo na
paralyser activité na yo, na paralyser puissance na yo, na paralyser misala na yo, na paralyser ba opération na yo, na paralyser ba activité na yo, na kacha vie na ngai, na via bana na ngai, na via mwasi na ngai, na paralyser misala na yo, na paralyser activité, na paralyser misala na yo par la puissance dans le sang de Jésus-Christ. Na paralyser misala na yo, na paralyser activité na yo, na paralyser au nom puissant de Jésus-Christ. Vous avez paralysé misala na bango nyonso, misala ba toile d'araignée paralysé, misala ba to batambola paralysé, et envoûtement dissimulé paralysé misala moto nyonso atambola kat na chambre na yo, wa tambola kwa kana solo malasi, kana solo makaka tanda kono para ko paralyser opération, ya sorcellerie nyonso tout dissimulé. Vous avez paralyser pouvoir na bango na kat tanda kono yo, paralyser envoûtement na, paralyser opération na bango, paralyser o isala makana nini, isala maka à partir à 0h, isala maka à partir à 1h du matin, isala maka à partir à 2h, isala maka à partir à 3h du matin, isala maka à partir à 4h du matin, isala maka à partir à 5h du matin, à partir à 6h du matin, allez paralyser misala na bango, paralyser misala na bango, paralyser activité on a, paralyser ngo maman, paralyser ngo papa, paralyser activité on a, et sur la pendant le long na katanda kuno, et sur la tombe le paralyser misala na bango na combo spécial, paralyser ba opération na et pas pour la libérer, et sur la pour la libérer na katanda kuno yo, au nom puissant de Jésus. Dans combo na so clic masia, au nom puissant de Jésus, vous avez qu'on belle la makila ne smasia et qu'on neutraliser solo nyonso, tanto la bandoto, tanto la moy moto kota na kat na zongo inene, a baby san zongo inene, a dika solo en vutuma katanda ko, tanto na kata bandoto lota, moto kota na katanda ko, a panzi zongo, a panzi ba kaka na kat na chambre, a panzi ba kaka kat na solo, izali moko na ilembo ma be makasi, o mona ngona bandoto soit na moy bileme, na kata toilette na yo, na kata ndako na yo, nikola mbeto no o moni présence la biloko na mon frère, tanto la bandoto, balaki so biloko na kata mbeto na yo, balaki so biloko na tanto physiquement, o moni ngo comprendre place utité, na tonga loko ponde elongo la ngai, mon frère Marcel na ko bonde lo sa lo samona elongo la nganda ko se pe baba baby sanda ko ba polianda ko kaka bando mona kindoto wana. Bano bana kili kamera o négligent qui est opération bobi ma ténèbres bana ko senga kaka makila na iso clic Marcel na tonga le lord. Il y a la puissance dans le sang de Jésus, la victoire dans le sang de Jésus. Ils ont vécu à cause des sangs et des paroles et des témoignages. Senga kaka makila, senga makile kita, senga kaka makila, mula makila isopana, senga makila mon frère, senga makila ma sœur, benela kaka makila. Ils ont vécu à cause des sangs de Jésus. Makila bana ko kita, et bana ko kita siko, na katanda kuna, et bana ko kita siko na kata vese na et neutraliser envoûtement et neutraliser opération et neutraliser Oisalama et neutraliser Soloana, Oderwana et Beba et neutraliser pas Oder maléfique wana, Oder envoûtement et Kota, na pata mokoloana, na kwe Beba, abata mokoloana, okoma kopela, abata mokoloana, okoma malchance, abata mokoloana, banabaki mandako, abata mokoloana, babotolo mukanda, abata mokoloana, balongolo musala, abata mokoloana, bata banyogo bakima bangondo so eza bata eloko na bebe, na kwe koma ya kokufa, esprit de mort kota na ndako bana mokoloana, malade kota ki bana mokoloana, bana ko neutraliser opération, neutraliser activité wana, neutraliser soloana par le sang de Jésus. Moula bakela et sopana et neutraliser soloana, solo envoûtement na et sila, ba effet secondaire nango et sila, ba conséquence nango et sila bena goya makila ne so clic masia, makela ba spécial et désenvoûter ndako na yo, et désenvoûter chambre na yo, bene mesa lo sabona, et désenvoûter ndako na combo de spécial, na tomba le désenvoûtement et salama, na combo de spécial, okolo ko bele la pele sous makela ba spécial, moula bakela et sopana kata ndako na yo, okota na kata ndako yo ka solama suba na kata ndako. Badra eza ko sur la masuba au comprendre te bilamba eza ko sur la masuba tanto na bandoto moni mutu asubi nikola bilamba na yo mutu asubi bilamba na yo ba ko eza ko sur la masuba et c'est mais eza ko sur la masuba eza ko comprendre te et uti wapi et la mano eza ko sur la masuba bele le Seigneur ça lo samora to malelo elongo langa mon frère ma sœur bala kiso na bandoto mutu asubi bilamba na yo bala kiso na doto mutu za ko irine na porta ndako na yo omoni mbwa iko mbwa asubi na porta ndako na bandoto nzoka dezali moto mo ba ko baby sa porta ndako c'est l'envoûtement eza moko ya cette présence d'envoûtement et contact bana mokolo wana eza ki ndoto te bele tanto ça me physiquement muto suba la bilamba mona kaito yibete me bilamba eza ko sur la masuba ba esi eza ko sur la masuba ça lo sambelo ngala okobela la bela puissance dans le sang de l'agneau immolé makela ma spécial ngode ko sala kamusala wana belela makela elongo langa za ko pondela tangalelo nguya makela ma spécial mula makela ma spécial bela ko kitasiko ya ko neutraliser pouvoir nyonso puissance nyonso opération nyonso cérémonie nyonso activité nyonso envoûtement et salama nanzela masuba bachali kola bela malanga nanzela masuba batika kina vese nanzela masuba namona kile bandoto nanzela masuba baboka na
bilamba na ngai na nzela masuba basopa na porte ndako naza kobelela makila naza kosenga makila naza kobelela makila envoûtement ezala neutraliser ezala neutraliser ezala neutraliser ezala neutraliser ezala neutraliser basola basuba ezala désenvoûté par le sang de Jésus-Christ au nom puissant de Jésus na kombo de Messia sola basuba epepa o nyoso na yokaki na zolo na ngai o nyoso batiaki na kata ndako na ngai ezala neutralisé par le sang de Jésus belela mbula makila siko makila na kosopa na siko benebe oza ko appliquer makila ma spécial kola bilamba na yo appliquer makila ma spécial kola ba vese na yo appliquer makila ma spécial na kata eloko nyoso yaki sola masuba o batiaki na bututu na bandoto to physiquement makila na kosokola esokola bilamba na elongola sola mvutema esokola bilokwana elongola sola mvutema esokola elamba na yo esokola kuwete esokola eseme elongola nyoso tu ba mvutaki makila ma spécial kile ko désenvoûter nyoso ngoya mvutema wana esola bakile bandoto obola kile bandoto ebeba bena ngoya makila neso clip pasia police peut contamination contacté à travers masuba ezala neutralisé par la puissance dans le sang de Jésus-Christ de Nazareth au nom puissant de Jésus na kombo na so clip pasia na Nazareth au nom puissant de Jésus vous akosakola vous akoloba banda lelo espace aérien na ngai ndako na ngai kolanda kolanga avion moko bandoki ko pumba kate banda lelo avion bandoki soki pumba kolanda kolanga bupepela muri na Nzambe et secouer avion ana ba o basala kate na avion na bango e bamba na mabele na kombo na so Messia sala lo samona elongo na ngai oza kopesa mitindo oza koloba banda lelo likolanda kolanga e comme espace aérien interdit na vol ya bandoki hélicoptère ezala mirage ezala bwenge ezala avion nyonso ya poso kombo nyonso tu ya bandoki banda lelo na pesi likolanda kolanga zone interdit espace aérien interdit vola kindoki moko ekosala kate avion bandoki nyonso ko mekaka ko tambola likolanda kolanga essence ekweya avion ana epanza na se epanza na pezika na moto na kombo na Yesu Christ Masia au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus vous akosenga sikoma kila maïs Messia et ko effacer sikoyo marque identification nyoso beneme ezalaka invisible ko mona ngote ba koma écriture maléfique ba koma numéro ndako na yo ba koma marque identification ndako ba ko localiser mo facilement la kindo ke ba ko na numéro na adresse na marque ba marque kana ténèbres eza marque invisible ko mona ngote. Voilà comment quand Galatie 17 que personne ne me fasse de la peine quand je porte sur moi les marques de Jésus. Au conseil de la Messia, il va effacer ma identification nyonso, effacer ma numéro invisible, effacer ma écriture maléfique les colonnes d'Akunayo, effacer au bâtir la porte la boîte à lettres, comment il commande en côté, maintenant que effacer en alors que effacer ma marque, effacer ma écriture maléfique, effacer nyonso ma coma, les colonnes d'Akunayo. Il boîte à lettres efface par le sang de Jésus. Banako efface sango. Banako longola ba écrit maléfique. Banako longola ba marque wana. Na kombo na Yesu Christ mesa. Na ngwe makela longola ba marque wana. Banako efface sango. Banako longola ngo. Na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth. Au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Biko kobele la makela Messia. Et que ko bloquer ma porte d'accès nyonso, ma porte d'entrée nyonso tout bandoki ma porte la kila ndako na yo. Bele la siko makila siko. Ale senga makila. Et quand ma porte d'accès nyonso, ma porte d'entrée nyonso ma porte la ndako na ngai. Na ko kanga ngona makila bineme. Kanga ngona tonga lelo kanga ma porte d'entrée wana na tonga lelo kanga ma porte d'entrée nyonso ma accès nyonso ma porte la kanazela likolo, nanzela ya mabele, nanzela ya mai, nanzela ya téléphone, nanzela ba rendez-vous, nanzela ya nyonso tu ba bayo ya maki kanga ma porte d'entrée wana ma porte la quand même nanzela téléphone, ma porte la katato nanzela télévision, ma porte la kanazela bandoto, ma porte la kanazela ya ba livre, biloko mema katanda kuna yo, o mema sapato ya mabe, o mema bilamba ya ba griffe katanda kuna yo, o mema biloko ya sisa sosi tanda kuna yo, ma porte la nanzela bilamba, nanzela chaînette, nanzela parfum, ya bilamba ya kala yo soa ba 666, bilamba nyonso tu ya mutakufa, otala katanda ko, photo ya mutakufa, ya mwasi ya kala, ya copain ya kala, otika na photo na ndako, ezali boko na porte ante katanda ko robo frère ma sœur, otika ba photo ya bato kala, ba photo ya bato bolumbu na ndako na yo, ba lesbienne baleka na ndako na yo, oya ba papa ya mabe na ndako na yo, kanga ba porte wana na tonga lelo, kanga ba porte kota kila zela kota la tala, na zela télévision, na zela ya téléphone, na zela
courrier indésirable kota ozo na boîte à lettres nzoka de fait étranger kota na ndako kangaba porte wana na tonga lelo papa kangaba porte na tonga lelo mama ba porte kangaba bikuke kangaba ba porte kangaba okoti sa courrier indésirable okoti sa eloko seconde main eza chaînette ya magicien okota elamba ya moto mabe na ndako eza eloko ekota action na eloko wana na kata ndako na au nom puissant de Jésus kanga bikuke wana mon frère kanga bikuke mama par le sang de l'agneau immolé na kombo de Jésus-Christ Messia aibana kosenga siko mira ya moto nzambe zinga ndako na wana ikomi na kata mukanda Joseph 24:15 moi et ma maison nous servirons l'Éternel aibana kosenga siko mira ya moto ndako no ezipa mana moto mira ya moto zinga ndako no mobima ndako no ezala inaccessible na bato alibanda nyonso poza kobelela bongo makila maïs Masia na Nazareth oza kocha couleur ya makila maïs Christ Messia puisque bandoki na bademona bazaka na besoin porte te bazaka na besoin fenêtre te bazala posa eloko moto bakota quand même na bamir alebana kosenga siko makila maïs Messia oza kocha siko couleur ya makila bidebe sa losa mona kitoko cha couleur ya makila na bamir no ndako cha couleur ya makila na kata barido cha couleur ya makila na kata ba porte ba fenêtre ndako na nyonso oza kocha couleur ya makila oza kocha peinture ya makila partout na bamir alibana na ba oya kati oza kocha be couleur ya makila na Yesu Masia bakwenda butu babona makila bakwenda toko babona makila bakwenda moyi babona makila na Yesu Masia bamona eska kokota te babona meme ndako na ote na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth alibana kozwa contrôle la journal lelo zwa contrôle la mokola lelo oza kozwa contrôle la nyonso zwa contrôle oza kozwa contrôle ya biloko leso kosala ba va et vient na yo ba démarche na yo ba aller retour na yo zwa contrôle la journal lelo mobimba oza kozwa contrôle banda sur kino 01 zwa contrôle la nyonso eloko moko te etikala bana kozwa contrôle je reprends les contrôles de ma maison je reprends les contrôles de ma santé je reprends les contrôles de ma famille je reprends les contrôles de mon travail je reprends les contrôles de mon âme je reprends les contrôles de tout ce qui m'appartient mais le bana kozwa contrôle ya journal lelo zwa contrôle ya aller zwa contrôle ya retour zwa contrôle ya eloko nyonso yoko sala kala kata journal lelo na kombo na Yesu Christ Masia pe bana kozwa siko possession ya ndako no nano zwa possession ya ndako no wana bibalo bina bisala kata José 1:3 bisala to tema tama makolo epese mele biso bana ko posséder siko ndako no loba ndako eza ya ngai c'est ma maison na ko posséder ndako no ngai c'est moi qui règne c'est moi qui domine c'est ma maison moi et ma maison nous servirons l'Éternel Dieu banda lelo zone interdite ndako no ngai banda lelo mutu mokote akozwa ndako nanga na otage banda lelo mutu moko te akoya kosabote ndako nanga ni na bandoto ni na butu ni na tongo ma maison m'appartient oza kozwa possession ndako na yo oza kosakola mpona ntina ndako na yo oza koloba ma maison est bénie à partir d'aujourd'hui ma maison est bénie ndako oyo eza ndako epamboma ndako oyo liwa ekozala te ndako oyo divorce ekozala te ndako oyo malade ekozala te ndako oyo ekozanga eloko te ndako oyo ekozanga mai te ndako oyo ekozanga kwanga te ndako oyo ekodefa te mais ekodefisa ndako a gloire ndako a faveur ndako a bénédiction mutu nyonso akoyaka ndako mpona koloka loboko na nzambe ekutana na ye oyo akopambola ndako nzambe apambola ye oyo akoya na mutu mpona komekanga loboko na nzambe ezukuma lipanda na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus allez bana ko sanctifier nyonso oyo kosala mokola lelo sanctifier nzoto na yo sanctifier âme na yo sanctifier bana na yo sanctifier voiture na yo sanctifier ba démarche okosala o nyonso kosala kata journal lelo et santisama oza ko sanctifier nyonso Seigneur Jésus-Christ oza ko sanctifier nyonso na kombo spécial sanctifier ba va et vient sanctifier parcours na yo sanctifier nyonso to ekosala wana kata journal lelo wana ekomama na 1 Timothée 4:5 tout est sanctifié par la parole de Dieu et par la prière. Nous avons compris ça, bon Nzambe, merci. Le Nzambe na tombo li komono na kati na tongo lelo. Wana Yoruba ki na kata lelo bana yo, si l'Éternel est gardé. Oh, bien aimé le Seigneur, ça le samola, il ngolanga l'Éternel n'est bâti. Si l'Éternel est bâti, la maison, c'est qu'il a bâti ses travail en vain. Si l'Éternel garde la ville, celui qui l'a gardé veille en vain. Et vous avez le Nzambe au bâtir ndakurangaye. Ndakuranga et bongwani. Topeso merci Nzambe pona oyo selekata banda kuna biso. Topeso merci pona oyo tekata banda kuna biso. Topeso merci pona sécurité na yo. Topeso merci parce que yo désembouté, merci yo déprogrammé. O bebisi nyonso ezalaki na kata ndako na biso pe o buki prison nyonso ndako. Et pas vous allez encore bon de la ponatela na osiko. Vous avez côté maboko likolo. Oh Père de la terre et du ciel. Vous avez bon de la ponatela na mona no moko akutami na biso na ligne na tonga lelo. Oyo nakuna ye moko ezalaki prison na ye
oyo ndako na ye moko place avandaka nzoka nde ezalaka prison onkolo na bomoi eza kotombola kaka loboko lokola bosali pene eza koya kaka na nguya liloba na onkolo na bomoi kofungola bachaîne nyonso eza na maboko na ye kofungola bachaîne interne nyonso to bachaîne interne oyo eza na kati ya ndako wana oyo ekanga ye oyo ezongisaka tous les jours moya bondela malamu eza te likolo ya koswanaka mikolo nyonso likolo ya bandoto mikolo nyonso bandoto mabe likolo ya bakoshemar esika ezanga kimia esika bacoup de fil eyaka na ndenge baétranger batambolaka na ndoto na kati ya butu baza kotambola na kati na salon epai basande eningalaka yango moko epai bakola bato eningalaka yango moko epai batiela ye barada batele bakamera po bakontrole na musika na babokilo epai ya botama epai ya kola ndako nyonso eza na aéroport ya bandoki eza na parking ya bondoki na kati ya esika ya vandaka esika bakanga ye lokola na prison naza kobondela kaka lokola mosali kati na bilanga na nkolo na bamoyo nake kolibere na kati na ntango oyo moto na ebala kokita sikoyo le fait de jugement oyo komemi na kati ya Esaïe 66:16 l'éternel de Dieu exerce son jugement par le feu moto ekita sikoyo moto etumba sikoyo moto na yo ekita sikoyo ele kobuka mir nyonso mir ya prison ebukana mir ya prison ebukana fondema ya prison ebukana sikoyo oyo etiela ye balimitation oyo etiela ye blocage oyo efandisa maladie oyo efandisa divorce parce que c'est une prison prison na ebukana na kombo na Yesu Kristo Masia. Seigneur Jésus, toi tu es venu pour rendre libre les opprimés, pour libérer les prisonniers. Alibiri baba no ebi bana prison ndako siko baba na kubera prison ndako baba na prison ndako abi bana prison ndako libala wana abi bana prison ndako afutelaka abi bana prison ndako yavanaka abi bana prison la siko ba abi bana prison spirituelle nyonso ndako ebukala amna ezako biba na prison la siko allez sors de cette prison maintenant allez sois libre maintenant reçois ta liberté maintenant dans le nom puissant de Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ, merci pour la liberté de tes enfants ce matin. Merci. Le projet va corner sur la maquille de spécial. Peut-être il n'y aura pas d'attaque, il n'y aura pas de contre-attaque. Tout ira bien à Katabandako na biso bandalelo. Nous avons déjà hôtel et prière Katabandako, hôtel et adoration Katabandako. Montre hôtel et prière et même si ça m'a été bandalelo, et ça n'a jamais été. La combole sur toute ma sœur à Nazareth. Tout le monde est montre gloire et louange à toi notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. Zamba Pambola Biso, Basso, Apambola Papa, Christ